Nazoshina mobali ya cousine na ngai mbongo. Maman Frédéric, naye kobetela lisolo oyo. Cousine na nga aza yaya, nga naza leki. Mobali na ye azalaka na mwa ba mike mike. Bandeko, mbote na bino, bienvenue na chaîne na bino. Bandeko na nga ba congolais, soki bo like vidéo te, soki bo aimer vidéo te, nani ako aimer vidéo oyo? Mpona oloba lingala, moto aoyoka nga aza te. Bolike, bocommenter, bopartager, bopesa nga force. Ah, ne jamais trahi le Congo. Bana membre, boyoka lisolo oyo ndeko na biso atindeli ngai à partir ya Kinshasa. Mama Frédéric, beta lisolo oyo. Nga naza jeune fille ya 26 ans, cousine na nga aza déjà vers le 40. Mobali na ye aza mpe kota ba 40. Mobali na ye, nazobima na mobali ya cousine na nga mpona difficulté. Kobima na mobali ya cousine na nga, c'est trop dur en fait. Nazoshina ye mbongo mpona badifficulté. Cousine na nga abala, aa na bana 4. Mobali na ye azalaka na bamoyen, ngai naza na bamoyen te, toza na badifficulté vraiment. Nalingi classe, nalingi kotanga, naza na mposa na s'en sortir, mais baparent na nga baa na bamoyen ya kofutela nga classe te. Nasala nini? Ata mbongo ya koteka oyo eza te. Nakenda na ndako ya cousine na nga. Cousine na nga alingaka nga makasi, bana mpe balingaka nga makasi, mobali na ye mpe abandaki kolinga nga makasi. Napasaka batemps kuna, nasungaka ye na misala. Malgré tout, cousine na nga aza na baboyi, mais nazolaki kuna, nasungaka ye, alingaka nga, napasaka vraiment temps makasi na ye. Baheure moko na basortie na bango mpe ya famille, ye na mobali nde na bana na ye, ntango babimaka, bamemaka nga mpe, apesaka nde nga mpe mwa bamike mike. Beau-frère na nga aza mobali ya cousine na nga, aza motu moko touche à tout, azalaka vraiment sérieux te. Cousine na nga mpe ayebi. Comme cousine na nga ayebi, grande cousine na nga mpo aza yaya na nga, ngai mpe nayebi, abetelaka nga masolo. Kaka na masolo na abetelaka nga, nayebi déjà beau-frère na nga ndenge ase comportaka. Mokolo mosusu nazokende Nyangwe, abi na nga naloba Nyangwe na Lingwala, babar oyo ezalaka na Nyangwe na Lingwala. Na nde koleka, namoni mobali ya cousine na nga abengi ngai: "Yaka falone, yaka." Na ye tovandi na ye, asombeli ngai biloko ya kolia, apesi nga bajus, nameli, atuni.